Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebela ebela te tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango mo. Keba nyoka akoswa biso ndakala meli ngando. Zoba tuni ye lala lulala bolelo sona ndonge pardon. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce ya Jésus de Nazareth eza na bino, mawa na ye mpe etambwisa bino ntango nyonso, amen. Bana mama na ye, tosola lisolo oyo. Toa na choix te, il faut kaka toloba mpo ezali ezali ekoéduquer mpe communauté na biso. Makambo ezoleka mingi. Bana mama, soki olingi olala, talaka bana, eh? Otali bana, bana chambre, soki bango nyonso baza, olali. Ata oza ye moko, papa azalaka te. Ndenge ekomaka, bino moko bokoma kobokola bana. Papa akende ya mosusu, toyebi koza akende te mpo ebimaka papa moto azalaka mabe, mais mama azalaka malamu. Toloba ndenge nini? Batikeli bomengo nyonso, oliaka na yo, mais moto mosusu atikeli biloko na ndenge mabe, okoyeba ndenge nini? Tikala kobokola, mokolo akobonga nga nde na kolia. Kombo bana yango babenga bango, tikala kobokola, mokolo bakobonga nga moto akolia. Lala lolala ebele ebela te, bokolia yango bongo. Komba phrase yango, yango wana. Botalaka bana, parce que kobokola bana, il faut bobokola bato mibale. Mwana mama, kolinga te moninga atikelaka yo na ntango akobonga ya mosu. Yo moto kolia te, moto ana moto akolia. Bomona mpasi bino mibale, parce que mokolo akobonga, mwana mama, mwana moto aza motu aluka ta bango oyo ya mosu akopesa ye, ya mosu yo kozwa yango te. Ekendaka bongo. Yango wana bopotana kaka te te. Tanga bisengo, moto aliaka mingi oyo abokolaka mingi te. C'est mon père, bakokatela oka réponse, c'est mon père, esili. Sukasuka ekendaka bongo. Yango mpo bobokolaka bana bino mibale, moto alekela moninga aza te. Naye kaka kopesa concession, nalobi mabe, bolimbisanga. Bana mama, bana biso sikoyo oyo tozobota bazolekela biso mayele. Bakolekela bino mayele ndenge yo moko sikoyo, ndenge nokoyeba ndenge oyo éduquer bana na yo. Oyo yo ozwaki yango okopesa ba te. Babio bana poto te, bana poto ba te, bana bonde, bana misusu baobala, bana misusu bazozwa mpe baza mpe série na baclasse misusu mpe bana baposte bien. Bazalaka neti bana nyonso, makila yango ezalaka makila moko kaka te échange. Nayebi nanga te, ya mosusu makila poto eza mosusu, makila mpe Afriki eza ndenge mosusu te. Eza ndenge mama yo moko ozomemela bana na yo, ndenge moko ozoéduquer bana na yo. Surtout mwana mwasi abongana na mama. Mwana mwasi azala camarade ya mama. Mwana mwasi soki abebi, ezalaka mama, parce babaka mama na bango aéduquaki ma babaka papa te. Surtout mwana mwasi, balobaka mama na bino aéduquaki yo te. Ata aéduquaki, balobaka mama na bango aéduquaki te. Bana mama, eloko namonaki lobi nde nayoyebisa bino. Naza parent, nayoki mpasi makasi, nayoki mpasi makasi. Mwana ntina nautaki fête, naokita na voiture wana, naokota, nzoka bana baobima keke pa wana. Nabi mwana na yo ti 3 heures aza libanda bongo. Yo siko parent, ozalaki wapi 3 heures? Mwana wa mwasi aza libanda mpo yo siko parent, ozalaki wapi? Seke bayebi yo mpo ozalaka na ndako te. Bino bino nyonso moto na moto ake, bino nyonso moto na moto akoluka vie na ye. Parce que nga nalali na kotala bana na nga. Bana mama, nayebi te so nalobi mabe. Nga ndenge nazwa éducation nde mpe bapesanga nde mpe nga kobokola bana na nga. Na si nakangi porte, moto akokota te. Bana mama, nga noko bakenda mona nga ndambo oyo nalobaka, oyo nalobaka yango mpe nasalaka. Okota te soki na clôture prière. Loba ye moko, ebisanga te. Na exemple ka napesi déjà, si nalali 3 heures, mwana mwasi aza libanda. Soki tolobi me bino bolobaka ya bana bane amaki ba mwana na bana mabe, bamakaka bapapa na bango. Mais sikoyo yo Bana baza wapi? Yo moto oza bana baza bien, baza bien instruit, bato baza wapi? Bino bato bolobaka mabe mingi ya bana baninga bino bango wana. Bana mabe bamaka papa na bango. Nalandaka bino kaka nini bokomaka. Okotelaka bana wana, bana na bamaka papa na bango. Bongo sikoyo bango bamaka na ndimi. Bongo sikoyo bana bamaka to le wana yo moto bokolaka bana bien, bana le wana tena libana bakoluka nini? Bwa mawa. Yaya na kuti bana ba, bana na basi ba modèle bazomela diamba. Mibali te ya basi. Moko awuti na Rennes ayaka ameli diamba bameke Dubai balali ye après akei azongi Rennes. Misusu ba bana biso misusu bawuti na Ivry Couronne Corbeil po baki 5 moko awutaki Rennes ayaka ameli diamba balali ye après bazongisi ye na train ntongo. Mosusu awutaki Grigny e mibale bawutaki Grigny, moko awutaki so na bosani te Grigny ya mibale, moko awutaki Ivry Couronne, bakomi kate, moko awutaki na Vitry-sur-Seine. Ba 5 bana bama oyo natangi so na bosani te bango wana. Noa na noa. Bamibali na bango ngo ifutala sola nzoto ndenge terrasse. Nandimi te bana na balaka na bandako. Parce que mwana azo dégager solo bongo. On dirait sola liwa, on dirait sola terrasse sikoyo, eh, mulunge eh, mulunge ya terrasse esaliko ebimisi sikoyo na biso bana bakoma na biso baleti biloko ya mwindu mwindu ngaka sikoyo bavokate molili kote bazali kondike kaka molili ya bibwa kuna bamapango tosomba na babibwa molili lokola bibwa. Il faut voir modèle baosala bango wana. Yaya, soki ozwi ngolo ya kobokola te, zongisa mwana pa papa na ye. Soki okoki na kobokola te, misobi ya kozwa mwana. Yaya, bazosala mo eza te. Nga nazalaki mosika, me bato bazoleka bazotala bango. Ya natala bana biso ba Congolais. Ekolo mosusu te natanga ya biso bana biso. O nga namonaki bana na biso. Biso abi tonton se connaît, on se voit toujours dans les TikTok, on se connaît tonton, tonton Simon. Noka ba Keina, oncle de Keina, babenga kutu na oncle ba Keina. Bana mama sikoyo so nalobi nalobaka mabe. Tokotika bana na ndenge nini? Deja mwana bongo so ake na ndako ya libala azobala te, soki tokopesa faute ya nani? Parce que modèle mwana wana bazosala ye ayebi kutu koleka yo moto obala, aza na expérience mingi koleka yo. Po modèle wana nde bagarçon batondi wana bazosalasala bango bamour wana, esika maladi ke kote koyeba te, ba microbe epesi obiki bana ngo solo, bana basi bazolumba solo okasa terrasse malamu. Mwana no ya mwasi oyebi lera yaka te. Na nzela ozodenda-denda nzoko oza no mama inconsciente, kotongaka kaka bitongatongo, koloba ebele na bamakambo ya bato, kofingaka Cindy ebele na banani ya na bakofi Olomide. Kasi ya yo siko bokola bana te, zwa tante sikoyo ya kobokola bana, longola na kofinga na kotonga, bokola bana. Bayebisi batango bamiso bayebi bakoma bamama na bango. Navandi kaka na nyenga bia abi tonto tolandaka, on se voit, on se voit souvent sur le télé, on se voit, on se voit. Navandi nanga kaka nye na otalatala. Keba nyoka akoswa biso. Fabrika métier noir ekendaka bongo. Keba nyoka akoswa biso zala zala ekendaka bongo. Soleil wanga zoba tuni ye. Kena nioka ndakala meli ngando ekendaka bongo. Bana mama natika loboko boye, nayebi pasa pasa kobota, nazotala siko mama mpe mama mpe olali na yo, oyebisaka mwana abimaka te, mais kolobela bana baninga ebele, koloba mpe bana moko impoli, baninga kobanga bamikolo te, babangaka banani, kofinga bapa, mais yo deja mwana sa fingo mpo aza libanda ti ya yo kuta eza degre nga yo oyoki koyanga afingi, mais ya yo aza libanda, bazolia esangana, akomi lokola goute laisse, akomi lokola nani pondo matanga mosusu kuta atali kaka biloko epoli, bana bongo bazotalaka biloko ese pola. Eloko ya malamu eza te. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe ebrillaka yango wana. Kena nyoka akoswa biso. Sylvie Immobilier, zala zala. Tongela biso bandako na mama, tongela biso bandako engenga nga. Depuis Kipomba, yo bongo na nga na kotia na miniature ya 5 ans. Ekendaka bongo. Mawa. Zoba tuni ye. Oloba nini? Mboma ski, papi mboma. Ekendaka bongo. Selo Oscar tata mapasi epanza makita. Bana mama natika loboko. Ozoma bana bongo si batoboka mama bana bakoko meloko bakomelo lokolo te. Bayeba ba tekiniki nyonso bana wana, nguma mela mobondo bana wana. Ofingaka bato, tala bana. Yaya, education nini tokotika na bana biso? Mama, yo lali mpe oyebi position mwana aza, tozwi mpe pongi. Wana bolimbisanga mpo namoni on dirait bana yango baza na bango na baparent te, ya nayebi te, parce que parent vraiment, nazwa parent parent vraiment oyo ya solo amona mwana etala ye na ndako akozala déranger, ata akotuna mais position ozoyeba te. Oyo babomaki, bakoza babomi mwana yango, naye kocomprendre komona biso babomaki, babwaki mwana bo seke. Soki olandi bana na bana na mingi baka na bandako te, parce que soki olandi mingi te nini, mpo bana biso bakoma na baproblème mingi na baninga, bana biso ya bato nini, bana mama nayosa biso nakokosa te. Soki oyoki kokende mosika te, yo te babomi mwana moko bo ya mosu, surtout omona yango mobali to mwasi ya mosa bapesaki biloko ateka to azala nini bo alie bien te, baninga basali, baninga bamoni moye te, babomi bango. Ezalaka bongo, bana basi mpe bakoti na cope wana. Para azotala mo mama, ozomona mwana azosombela mwana, ozomona kaka suspect mama solo wana mwana solo lokoya kozanga mwana lokola na soso, parce que toyebi te bana biso bakoma na makambo moko. Bana mama, eloko oyo azosala yo mosusu ti okokufa osango te, me asali yango naso biso boyina nga te na biso. Bana na biso baza so ya malamu te, sur 10 bakozalaka 1% ya malamu, wana nyonso batike kibudiki budiki e mabuka na bango wana, zoba tuni ye bana ko bango wana. Naso biso bana bama malamu eza lisusu te, malamu eza su te. Oyo oloba no malamu eza seke aza keba nioka aoswa biso lalalulala. Pascaline Ponde zala zala, ya na Jenny Ponde leki ya Francine Ponde ekendaka bongo. Moninga malamu aza te, yeba kobomba bana na maboko ya yeba kobomba bana na maboko ya Yesu Kristo, ye nde mopesi solution. Mama ayebi liloba, Nzambe ayokaka bino mingi, bino moto bokutanaka na Yesu, me mponi bokoka kosala eloko yango te. Papa koko kende me mama yo mpo kokadre bana yo babi atuka mama nde abokola bana baza na bango mpe baza ebele. Mama mosusu ozomona azokadre bana ondire baa na mobali, me misusu Soki asa komolia ni mbongo wana, abosani, akoluka mobali ye na Kinshasa député. Nde namona ye na Kinshasa na eh, député wana azozeloka anko bana na Kinshasa nde bakoma mpe tembe na tembe. Ozwa eh, loboko ozwaka litinzila mbongo, loboko ozwaka litinzila kaka boye, ozwa te. Bana na mpe baye malembe te eh, mobondo Sabina baza malembe te bana wana eh, keba nyoka aoswa biso. Ekendaka bongo. Lelo so ekomi bongo Niekese Koffi Olomide, motema sindile mama zala zala kende bongo. Zoba tuni ye, ekendaka bongo. Lalalulale tozelaka bino, totala keba nyoka. Kitabazu na États-Unis, mama e maison Kitabazu na Kasavubu na 136. Bilamba nde ekita na États-Unis, etala te. Alobaki mpe akolatisa nani, bamusicien na compte ya nani, toyebi te. So miziki nini okolatisa bato bilamba yango kaka yo. Keba nyoka aswa biso e zala zala Kitabazo États-Unis. Yango makambo eza nde bongo. Didier Bolafa na Londres, epanza makita. Rodney, Rodney mwana Italie, mama elobela bango italiano. Rodney molai lalalulala, Rodney molai aza 2 mètre 90 ye wana Rodney. Ekendaka bongo. Zoba tuni ye na sens wana. Bana mama, nani abandaki, nani akosukisa? Gilge Mbemba, mwasa baproblème ye wana. Zoba tuni ye niekese evelevela te, bokolia bongo. Keba nyoka aoswa biso. Yaya, c'est à vous de voir soki bokobongisa éducation ya bana na bino moko, bokoyeba. Oyo nga kaka naye koyebisa ke yaya, toluka, toyebi te nde tocadrer bana bien. Lelo so toza te, eza fierté bana na biso, mais so toprépare bango te, ye kozala mawa. Bana mama, nazosisa bino na solo modele. Namoni bana, ozoka bana moko sans calibar oyo oyo kaka eya eya babino kwa bana bafille oyo atete kazai oyo ezalaki ka yaka napupulaka liputa toleka. Bana bakomi bana baboyaka leçon, atia kaka boto okende mikro mpe kozala bamopepe mpe mosusu okokobeta okona okoma kozwa oye kozwa oye kozwa mpe ngalamatisme na Dubai wo. Mpo na nini? Sans kaliba balandi bamama na bango, baboya bacaleçon na basoutien, ekiti ntina ba bana mingi, bafille mingi balinga so eh, te eh, kaka soutien balingaka te, caleçon bazwanga mpa nani? Epa bamama na bango. E bamama bango balata bacaleçon te, bana mpe bakoti na liri wana lala lulala ebelebela te, tokolia bo bongo. Ndeka batrain tozala omonaka sete kote tui ozwi cancer ya libela mpo caleçon okoki kokanga yango, me ekangi te, eleki kuna, tswini ekoti kuna, ozwi cancer ya libela. Mpo oboya caleçon, ebandi na mama, ekiti ntina bana balataka caleçon te. Butu malamu.